John Image is the king! John Image is the king! John Image is the king! Yeah! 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 Impact and vision! Sentima motto! Janon Kabouya, Bambote Belé na Djobour, Balobi Mobali a Pemba Telangba. Chers téléspectateurs, Ndesenga Kaka il faut tolobaka à chaque fois ce qui problème eza na mboka na biso Congo. Liboso ba écran nabino bozomona toza na ba cadre minene ya Pareco Afrique du Sud. Oh lelo soki na ekoluka bango c'est parce que bakweli likambo moko monene. Menga na zana ebele ya kolobate na kotika maloba na mboka na bango baloba likambo ekweli bango po eza likambo ya somo na pesi bango maloba. Papa Honoré maloba mboka yo. Merci Papa Jano Kabouya na maloba pesi nga pe na pesi mbote na bandeko nyonso bazolanda biso na pesi mbote na équipe mobimba ba résistance partout bozali na mokili pona boyeba ke toza ensemble toza na bomoko biso nyonso likambo munene o ekweli biso à moins que ozala ignorant oyeba likambo ekweli biso te. Nous avons perdu bibliothèque munene o esimbaki mboka na biso o ezalaki ko conduire biso o ezalaki ko lakisa biso nzela o ezalaki ko pesa biso ba initiative ya musala. Alors ya mwana biso to ko vendre en silence te to sangani na bandeko mususu ba résistant to yaki biso nyonso pour na tolanda évolution pe ya koyeba na ndenge ya autorité kuna ndenge basali likambo matanga nde ya mwana tokutani biso nyonso awa pona kolobela bolamu savoir faire ya président national monsieur Honoré Mwanda Zambo Atumba oya tiki biso. Alors biso pe to sangani awa toza ukabola mawana naye na bandeko nyonso partout na mokili sika bazali. Et c'est la raison pour laquelle tozo lakisana mokili que nous sommes unis, toza moko, toza na bomoko. Et d'ailleurs na kati ya résistance bomoko na biso elakisi que tozali ko continuer mouvement na biso toujours. Parce que biso toza na mouvement politique te. Tozo bundela nde mboka l'occupation. Tokotika silence te toko continuer na yango. Mo continue biso ça lakisa biso conduite, façon de travail, savoir faire na ye à lakisi biso nenge et nenge ni toko kotambola. Alors nous sommes dirigés par Maman Kandi Okeke nde ya mwana message on na zaki na ngwa koyebisa pona ko lakisa na batu nyonso ke toza na bomoko, toza okabola mawa na baninga bandeko nyonso esika bazali na mokili. Oya ngama lobezaki ya mwana malobo mboka yo. Merci beaucoup, chers téléspectateurs. Binomo Bozolanda ba cadre minene ya Pareco na Afrique du Sud. Na kozongi c'est la bango lisusu maloba et pas ya papa na biso Paki. Malobo mboka yo. Merci Ndeko Jano. Oyo président national ya Pareco azalaki une bibliothèque sur enjeu politique ya Congo, la sécurité. Alors, heureusement pour naïe et prière na biso zaki nini. Abibisa ngwaza aloko ba mususute oyo ba kufi ba kei na connaissance nyon surtout il y a réalité ya Congo mais yé a commis mais to yebi ke a vidé substance nyon so zaki na mutu na été mais oyo atikeli biso eza ko permettre biso pour idéologie moko ezali nini pays na biso ezali occupé ezali envahi na banguna. Alors toza ko bunda na makasi pour alobaki yango bien que yé aza pour na pouvoir te yé azali asali travail na yé pour na to yeba jeunesse congolaise ayeba ke mboka ezali occupé et ceux qui a koufi alobaki na kokufa avec fierté. Tango bino boyebi eke mboka ezali occupé boko bundela yango kino boko sikola mboka na biso. Alors tozali toujours na kati na nzela wana tosi tozui ba enseignement na ye tozana ba CD tozana ba livre na ye commis ainsi sur l'éclat crise organisée en Afrique stratégie des chaos et des mensonges ba livre na ye tozana yango
na basidi na ye enseignement nyonso tout to intégrer yango na vie na biso et puis ezali lutte munene o biso zali ko bunda aye akufite parce que idéologie na ye za continuer ezali na kati na biso tozali imprégné na idéologie na ye donc c'est ce qui est essentiel et puis toko vulgariser yango na ba oyo mususu bazali ko traîner mingi parce que mingi ya ba congolais bazali ko sala autopsie malamu ya situation en Congo te parce que mboka na biso ezali occupé depuis 97 1997 l'arrivée à Hafter. C'est pour cette raison pour moi qu'à chaque fois dans les 17 mai Batunion suivi Hafter ba fête au Congo parce que c'était une entrée triomphale il y a Hafter. Donc ba occupant Bazali dans toutes les institutions il y a pays alors tout ça tout possible tout bouter bango dehors pour mboka na biso et retrouver bosomi na yango. Ok, merci beaucoup peuple congolais Alandio Malam. Beaucoup bouté ba soi-disant ba occupant libanda mais tête ya pareko ba oba ekoué. Est-ce que bino boko simana makasi pour bo bouté ba tona dehors? Merci na question na yo parce que tête wana a formé bato. Il y a des petits ngwandistes partout. Oyo boko yiko pekisa ngote. Parce que l'idéologie est imprégnée na moko. Na boyi ko défendre ceux qui na batu mususu banwa le saka ngwana zo kende Congo na ibiste na yebi na idéologie na ye akoyi ko kende te parce que ya yebi ki mboka na ezali occupé. Akoyi ko kita na mboka oyo ezali occupé te. Alors to yebi philosophie politique na ye wa bandai ko mene to yebi ba argument nyonso tout otokoki ko tenir devant batu nyonso tout wana toza ko bangelo ko monter tozali très bien outillé sur le plan philosophique politique ya pareko. Merci beaucoup. Nazonga epanayo papa Honoré. Oui, Nazan Maloba, je voulais juste extrapoler un peu nenye ndekonanga papa Pakia Lobi. Omoni soki bozali na pesa ndakisa moko ndenge zalaka na histoire ya Bible. Tozalaka na conducteur mo mosali monene anzai babengaki na kombo ya Moïse. Moïse quand il était là azalaki ko conduire peuple ya Israël vers la terre promise. Mais tosuka ka wapi? Moïse a salaka misala nzambe apesaki ya sala. C'est l'exemple que nous on est en train de conduire avec le président national. Le devoir que Dieu l'avait donné pour na biso peuple congolais a sali yango. Mais tosuki sawana te ya ke ya sali mosala na yo esenga ki ya sala. Josué ayaki kozwa relève. Josué qui relève pour na peuple Israël na terre promise. C'est la même chose. Président national a tiki mosala de A à Z. Tout est accompli. Alors totika line na terre promise na biso jusqu'à dernière énergie na biso il faut bouter les occupants dehors. Tosuka wana te. Nde yango wana tozui Josué mususu asika. Alors à conduire biso na ba voie toujours na ba directive ya maman kandi okeke aza ozwa relève et l'équipe toute l'équipe qui est au contrôle sur la tête sur telle organisation et à Parico tout le monde sont ensemble ils sont sereins donc l'esprit d'équipe est toujours là ils sont toujours ensemble to tambola toujours na discipline au ndenge mo président national atikela biso voilà c'est ça la réponse on a regroupé ça on est gonanga. OK, merci beaucoup. Nandenge oyo bino bolobi peuple congolais alandi bino malamu mais programme eza ndenge nini parce que tokomo kende presque na suka concernant programme toza kolanda programme ya hiérarchie ba konzi likolo ba kopesa biso programme parce que na moment toza koloba nzoto ya mowe ezali na Maroc alors ba kopesa biso programme ne biso peut transmettre bino na peuple boye ba évolution yo sondinge kozala mena en Afrique du Sud tozali ko sangana epai ya papa racheté un serviteur de Dieu on l'appelle pasteur racheté sur l'avenue Georges numéro 89 donc la nuit nous sommes tous ensemble tous les gens de la parcours dans les 4 coins partout vous êtes en Afrique du Sud venez ici epai ya papa racheté les après-midi nous sommes tous ici on partage tout ce qu'on a pour honorer mémoire et président national. Mais pendant la journée, tozali kuna esika tokuta na lisanga ya biso nyonso ba congolais, ba résistant nyonso o nyonso ba
bazalaka nsima na biso balandaka biso ezali kuna na Kenmer epai ya commandant esika biso totelemaka tosalaka badébat politique toza na photo monene ya président national to exposer déjà ezali wana nde esika toza kosangana lisusu na journée kosangisa baide epi na baplanning ya arrangement makambo nyonso tina bokundi ndenge kosalema. Donc c'est ça un peu le programme. Ok, liboso nanga nazomona boza pe na bapaya baza pe kaka ba cadre ya parekoto ezandengeni. Oui, ce sont des résistants parce que ce qu'on a dit système il y a pariko malamu tozana bandeko oyo baza ko rejoindre groupe de résistance ndenge zali wana tozana bandeko baza pembe na biso awa ba partageaka idéologie ya président national et totambolaka na bango na makambo mosusu tosanisaka makanisi na biso ensemble na bango. Alors tozali na bango à présent nde yango wana eloko nakoki koloba nayo. Ndeko Janon, président national azali kobundela tribu na yete, province na yete, azali kobundela territoire ya Congo mobimba, intégrité territoire ya Congo. Alors, problème eza dini. Lokola mboka ezali occupé. Eza pona na province na yete, eza pona tribu na yete, eza centimètre carré ya Congo oyo ezwami na occupant. Il faut tout bonder là, eza pour na mutu mususu te, eza problème te que toza lokola na stade ya football, batu mususu baza ba spectateur, batu mususu baza ba acteur. Ye azo bunda pour na Congo. To lobi na in na biso eza nini. Tozali ini na sang et puis na sol. Alors sol wana ezali ya biso nyonso tout. Ceux qui ba occupant ba koti baza ko boma ba maman na biso ba na biso basi na biso bandeko na biso biso ko sepela te bien que ezo saima na est mais na ba côté mususu na ba province mususu ba bozala calme te pour bandeko na bango c'est un corps. Alors corps est composé na ba différentes parties. Ceux qui une partie à corps et zokipota ou e katani nzoto mulimba il faut sentir passer nango yango wana moni tango nyonso président national bandai koloba a mobiliser biso a conscientiser biso a nationaliser biso parce que mingi na ba congolais baza ba nationaliste te mingi na bango baza na kati na ba régionalisme na ba tribu na bango to boite ke mutu aza na kati ya tribu mais nyonso wana eza ko former biso Congo parce que ba tribu la région, nous se tournent ensemble et au pays au Congo. Alors ceux qui une partie à Congo, ils en a pas si une partie à Congo, ils allaient occuper, il faut bisogner sur tout élément, tous à la motumoko pour la bouter dehors Batouana. Donc l'Ituan, au président national à Bandaki Yango, tous à continuer Nango, qui n'ont la libération totale, il y a République d'Abisso. Ok, merci beaucoup, chers téléspectateurs. Namoni toza talonné Nathan. Nazopesa bango 1 minute pour tokabwana bango. Mais avant ya kokabwana bango, bokolanda élément oyo avant papa Honoré Ngwanda atika biso a révélé ki biloko ebele na émission wana. Mais natikeli bango nanu 1 minute pour tokabwana bango. Malobombo kabino. Message otokoki koloba siko matanga touti ko perdre mokonzi na biso, père de la résistance. Tozana tolingi tozala bomoko biso nyonso tozala na bolingo et puis ba divergence ezala te tozala na moma ya mawa. Alors nyonso aza na posa ya kokabola ya kosangana na biso aya na Saint-Georges numéro 89 et pas ya papa racheté. Alors j'ose croire que il faut wanande sika biso tozo sangana biso nyonso tozo kabola o tokoki ko kabola mutu nyonso aza na besoin na biso tokotia numéro wana epai ya papa commandant po mutu nyonso ayeba ko contacter biso pona koyeba évolution nyonso ti na mokolo ba kokunda mokonzi ya biso. Donc un message na kokai ko pesa ya mwana. Merci beaucoup peuple congolais Bolandi ba représentant ya Pareko na Afrique du Sud. Nazoche la bino élément oyo Bolanda tokutani mbala ya sima. Merci beaucoup. Merci. Yo nani yo
bakamata ba Congolais en otage. Batata, bamama, pe bandeko ya mboka Congo, boboto, pe kimia ya mokonzi Yesu Kristo eza na bino bipai biso bozwami na kati ya mboka pe bipai biso omikili. Bandeko bangai mingi na kati ya bino batunaki ngai balobi ndenge nini Papa Honoré na suka ya mbula pene bandeli ya mbula opesi message ya vœu na population ya Congolais te ndenge omesani. Tina ezali mingi mena koumela na yango te. Oyebi ke nazalaki na esengo te ya koloba na suka ya mbula pona mosala moye nazalaki kosala ya enquête pe makambo maye nazalaki ko découvrir pona kende kosala conclusion pona koka kopesa na bino epesaki pasi mingi pe soki nakanisi encore ke ngonga oyo boye ba politicien bazali kosala cinéma ya kosouhaiter bino nouvel an. Des millions de Congolais na est bazali na kati ya zamba na ba famille na bango na bana pe mokolo mona boyokaki pe babomaki bandeko babiso kuna na est. Ndenge nini biso bayo tozali comme élite politique tokoki kozwa courage ya koya kotombela bino eyenga elamu. Mais nakomaki na ba resultat ya misala miye nazalaki kosala pe na milengeleki ke mokolo ya minei ya sanza oyo tozali na yango nakoka kopesa bino resultat wana. Moi résumé ya resultat ya enquête wana. Mais na mokolo mona bayaki koyebisa ngai que yaya na ngai oyo azali motomolo ya libota ya biso mobimba azalaki na kati ya koma e sima ya mokolo elandaki lokola ndenge boyebi nzambe akamati ye. Napesi botondi mingi na bandeko ebele oyo batindeli ngai ba message na kozwa possibilité ya korépondre motu na motu te pona kosunga ngai moralement spirituellement na kati ya épreuve. Mais bandeko bangai nakoki simplement ko profiter na occasion oyo wana pona ko répondre ko talisa na bandeko baye bazalaka ko tungisa ngai msenganda pona nini olingi kozonga na mboka te pona nini ozeko banga nini. Bandeko bangai lelo yo boye esika na bungisi ya na ngai wana nakokaki kozonga pona na kende kokunda ye. Félix nayebi ke azali na disposition kokanga ngai te to ya koboma ngai te. C'est pas lui que je crains, c'est pas lui que je combats. Bato nga nazo combattre bazali pe bokomono résultat nango encore lelo na makambo maye na ye koyebisa bino. Barwande o basimbi mboka na biso basimbi pe Félix na maboko comme ça. Soki nga na kei Kinshasa Félix akobatela ngai te. Yango wana bomoni na etumba oyo naze kobunda malgré que bazo ko proposer ngai ba poste bandeko na ngai ya ba Congolais na ba Rwandais pona kotia nga na motambo nabungisi bandeko na ngai ya mibali misato bayaya na ngai mibale leki na ngai moko na kati ya mbula oyo tukumibala nake kokunda bango te. Nabungisi mama na ngai nake kokunda ye te. Bakundi bango na mabele ya bakoko na ngai na Kinshasa namoni bango te. Soki naze kosala ya naze kozwa sacrifice wana ezali liseki te po baze ko proposer ngai ba facilité na kokaki kokende ndenge na yebisi bino me etumba oyo naze kobunda na yebi ke mokolo na kotia makolo na Kinshasa Félix azali na contrôle ya eloko moko na mboka te. Lelo yo boye na kotalisa bino encore na ba résultat ya enquête oyo nauti komene ke azali na contrôle te. Donc soki boze komona naze ko mene combat yo na ba sacrifice nyonso bandeko na ngai
parce que zali problème ya à venir ya génération et des générations ya mboka na biso na sengi moto andima ngai te mais po ya ba oyo boye baze kotia motema na kokoma na mboka mokolo oyo tokotelema po tosikola tobimisa bakunguna bokomona elongi na ngai na Kinshasa nakozala na bino boyebi bien na le 12 février 2015 nabimiselaki bino rapport ya enquête monene oyo nasalaki mpona kotalisa bino ndenge nini batroupe rwandaise ekoti e intégré armée na biso mpe ndenge nini basimbi pouvoir epe na biso lelo yo mbula sambo après nazongeli bino mpona koya kopresente bino résultat ya enquête oyo touti komene mais ezali mawa mpe somo mingi oyo ezali kotalisa degré ya infiltration oyo société nini réseau oyo ya barwandais ekoteli biso na mboka ekamati badomaine sécuritaire ya mboka ekamati badomaine ya souveraineté ya mboka ndenge babongisi mpo baya kozwa maintenant contrôle mpe barenforcer contrôle na bango yango nde lelo nakosola na bino mpo touti kodécouvrir na enquête oyo tosali un vaste et puissant réseau wana ezali monene oyo ekoteli bainstitution na biso mpe tosali mosala wana na bandeko babiso bapatriote oyo bazali na kati ya bainstitution bafonctionnaire oyo bazali kuna balobi papa honore toze koede yo mpo obikisa biso oyo toze komona eze kobangisa biso me bango bazalaki komona eloko moke me ntango batindi baélément mpe na koti na kati mpona na bozindo nde naye komona pieuvre mobimba nabengi réseau ya barwandais pieuvre mpo ezali na baramification ebele oyo ekoteli mboka na biso baramification eleki minene bandeko na ngai réseau wana eyei eze kotambola lokola ndenge nini monstre moko na nini antiquité babengi ye hydre aze na mito ebele moyen maîtriser ye ezali te mpe bandeko basusu basalisi biso ndenge lokola nayebisi bino balobi papa honore tosengeli na yo komi atake na réseau yo te parce que ezali trop puissant nayebisi bango na bibaleki bomoi ya motu moko na bomoi ya peuple mpe génération oyo wapi eleki monene soki tokoki komisakrifie te mpona kobanga alors tokosakrifie bagénération na bagénération na kobimisa sekele wana mpo tobloke bango mpo soki nazalaki na mboka mpe tozalaki te tozei nani na mpifo ya biso moko mbe nakangi bango baso me lelo bango bato bazali na mboka bango bato bazali na mpifo solution nazali nango ezali ya kobimisa sekele na bango mpona kobloke bango mpe koalerte bino bana mboka mpo te boyebake etumba oyo toze kobunda ezali na bilongi ebele ebongi malamu totelema yango wana liboso nakota mpona kolimbola bino pieuvre wana ndenge azali kofonctionner mpo ezali un réseau international mpo ezali animé par bapaya wana ezali barwandais te donc omoni technique oyo barwandais bango moko basali réseau wana na bato baze koanime yango baze barwandais te mais bato wana baze kotravailler sous contrôle ya barwandais donc bino bokomona ke boze kotravailler na bapaya ya mikili mosusu mais derrière bango nde barwandais bato baze kosala mosala oyo banani oyo totala d'abord profil ya bapaya
oyo ba Jean ya réseau d'espionnage wana pe ya infiltration pe ya manipulation banani bazali na kati. Total a profil ya moko moko po bo comprendre importance ya makambo nazali kolobela bino. Motu ya liboso oyo penza batokoki kobenga ye tête ya hydre, tête ya pieuvre, ezali Monsieur James Ndambo. Tata yo ye azali zambien. C'est un très très riche homme d'affaires. Abandaki musala na ye a mi enrichir na trafic ya or sous le régime ya Kenneth Kaunda, président ya Zambie. Lelo yo toze ko solola. Tata wana azali na tête ya empire financier ya monene. Yango wana bandeko ya ba Congolais babangaki balobi pardon papa on aurait commis attaquer dans l'empire. Mais nazo ko sala ya. Tata wana zena ba société minene ba multinationale. Société na ya liboso ezali African Union Financial Services, AUFS. Kanga kombo ya société wana bien. Société wana ezali partenaire commercial oya sa azosa nango na Biélorussie, mbula na bambula dans le domaine toujours ya marché ya or avec Afrique du Sud et certains pays ya région ya SADC. Donc on dit déjà ndenge azali. Azali sous na société mosusu. Compagnie ne African Union Commodity House. Yango ezalaka ko commercialiser ba produits sud-africains et ba produits internationaux. Azali sous na société na mosusu. African Union Commodity Exchange. Et puis ba société ina iso na uti kotangela bino ezali coiffé na kati ya holding moko ya monene babengi yango African Union Holding. Et holding wana eze na ba activité na domaine nini. Scanner, domaine ya surveillance par satellite, bo retenir yango bien parce que yango wana eze ekoti epe na biso na Congo. Basé na domaine ya télécommunication oyo bakoti nango pona ko contrôler pa na biso na Congo, et puis domaine ya ingénierie, management et finance. Omoni que James Ndambo azali longo likolo ya tête ya ramification ya empire financier moko ya monene. Mais James Ndambo yewana po akota epai na biso na Congo. Nani akotisi ye? Paul Kagame. E bandaki na ba 2018. Tango oyo boye bango ba moni. Te epai ya biso ba Congolais moto ezalaki kopela bomi rappeler période wana 2018 ezalaki année ya tension oyo Kanambe alingaki koyebisa na batu na mokili te est-ce que akokende to akokende te. Tension ezalaki makasi bino bana Congo botelemaki biso bana Congo nyonso botelemaki eleko wana boyokaki tina ya occupation bien que bolandaki biso te tango tozoloba ke solution eza élection te mais bokotoki déjà na campagne ya koyeba élection. Kanambe Kagame comme bango ba Tutsi power na sina yebisa bino ba travaillaka na bongo. Tango biso ba Congolais kaka émotion tozo gangaka tozo binaka bango baze kotala baze ko planifier ba mi rendre compte que ba Congolais ba telemeli sika ba paya na ndenge ya mabe pe ba comprendre que Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila akoki lisusu kotikala na position na ye ya présidente. Et leko ya jo sala glissement yo bino ba politicien na bino ba pesaki ye. Pour Sengele qui a depuis 2016. Et le Koana Kagame a yebisi na Kanambe Kamata société sud-africaine
Vous comprenez? Pas société rwandaise. On a tant c'est société sud-africaine. James Ndambo a fait en Afrique du Sud. Siège en Afrique du Sud. Aïe, maintenant, na Kinshasa, aïe, ko signé l'accord, bino bomoni que, toye ko signé l'accord avec Afrique du Sud. Pena ko koto la kati na détail accord wana tout à l'heure. Mais, na ba société wana a joué ba domaine. Oyo sali que, a koti pona ko contrôler ba institution na biso nyonso. Toko zongela yango tango na ko pesa bino ba détail. Donc, tango, nini holding oyo boye ezwi contrôle ya makambo maso na le 26 mai 2018 tango Kagame ayebisi na ye Kanambe ba signé accord avec holding ya James Ndambo pona nini po ba contrôler Renatelsat, où ezali domaine ya communication ya mboka na biso mobimba. Ba signé accord na Renatelsat pour na ko réhabiliter infrastructure ya Renatelsat, mais na kati ya accord wana eloko nini bandeko na ngai ezali. Société obino okanisi ke ezali Afrique du Sud, ezali ya solo ya Afrique du Sud, et ye po réhabiliter Renatelsat kondini fonctionnement nango mais et kamati et si que zo sala na accord wana ezui contrôle ya connectivité ya ba communication ya ba institution nyonso kobanda na présidence de la République gouvernement kolekana armée ba service de sécurité ba entreprise nyonso pe ba privé banso. Donc, et Batowana, en tant que signé accord wana, joui à nini contrôle ya système ya sécurité na biso et ko salate bango kuna na katine bakobanda maintenant ko contrôler nini sécurité na biso. Alors qu'est-ce qu'il fait? Comment na ndeko na biso lokola ministre a signé accord Emery Okunji asalaki discours pour ko féliciter que ezalaki accord mo kitoko pour na gouvernement ezali accord kitoko mais na domaine nyonso ya sécurité basalaka enquête pour na koyeba société ya ye gouvernement wana était problème ya gouvernement ce sont les services qui devaient vérifier société otozo signé na ye auti wapi makanisi maye mazainini azalaka wapi banani bazali derrière pona koyeba soki azali propre moralité na ye ezali intacte mais omoni ke wana Kagame na ndeko na ye Kanambe bayokani bakotiseli biso pieuvre na kati ya mboka. Mais James Ndambo oyo azali PDG ya entreprise African House ayebi ke moto oyo apesi ye marché na kati ya Congo ezali Kagame. Pe moto yazali ko traité na ye James Ndambo ezali James Kabarebe oyo bino oyebi déjà mosala monene oyo yaze kosala mboka na biso depuis 1996 yende moto azali lokola officier traitant ya James Ndambo azo transmettre ye mitindo miyemize koya epai ya James epai ya Paul Kagame pona ye pona bayo asengeli kosala. Et James Ndambo bango batiye na kati ya Congo d'abord na domaine ya télécommunication et là comme so basali nini ba eleko yo boye nani Deo Rugwiza azalaki nano na kati ya Ofida apo auti kokufa mbula e uti koleka na sanza ya avril. Eh bien nani James Kabarebe ayaki kaka na mitindo oyo ya Paul Kagame pona koyebisa ye oko signé pe accord ya surveillance par satellite na kati ya Ofida aujourd'hui DGDA donc douane na biso système ya contrôle oyo ya douane na biso par satellite
na maboko ya nani ya société oyo ba rwandais ba ye ko installé na kombo ya société nini sud-africaine et société wana ba pesi ye contrôle ya frontière est ya république na biso mobimba na kozongela bino pona ko faire comprendre bino importance nini eze na kati sika na zena na domaine ya kopesa bino profil ya James Ndambo na esika James Ndambo ndenge akoti bureau oyo na ye Kagame ayebisi Rugwiza bongisa bureau ya UFS oya holding wana efandi wapi na kati ya siège ya OFIDA na Kinshasa pe na ba bureau nyonso ya OFIDA na est ya mboka na biso soi-disant pour ba contrôler nini ba surveiller frontière mais to continuer nano na profil ya James Ndambo ye aze lokola nini esika ye ami installé na ati ramification na ye Kinshasa mobimba ba bureau na ye na ba succursale na ye atiti yango na ba domaine ebele po aze na domaine ya communication pe domaine ya douane donc a installé ba bureau na ye partout ba bureau wana esika ba rencontre oyo ya ba Tutsi Power ba ze ko sala même James Kabarebe ayaka na Kinshasa na avion jet oyo James Ndambo aze ko louer pe akoya mba mosusu azolala mingi na kati ya ba appartement na ye donc ezali réseau oyo eze ko travailler maintenant pona ba Rwandais na mboka na biso et James Ndambo na ndenge akomi wana akomi na ramification monene azali ko traiter na ba PDG ba ministre ba député oyo ye aze ko tia bango nyonso na contact azali ko inviter bango na ba restaurant yende akomi ko entretenir même certains généraux et tout azali ko brasser réseau moko monene na kati ya Kinshasa ba ministre pona ko kende même na ba voyage ma mosusu azo futela ba mosusu ba frais ba ticket ya voyage ba mosusu azo batisela bango frais de voyage na oyo ba jui na ba entreprise na bango nene même pendant le confinement azalaki ko louer même ba jet pona ko faire voyager ko permettre ba personnalité ça la voyage à l'extérieur même l'un des derniers voyages oyo ya salaki to monaki afutaki jet oyo même qui un vice-premier ministre en Afrique du Sud nyonso totali soko bomoni ba fiche na ba nini biloko baze ko sala ba simbi lokola congolais alinga mbongo lokoso na mbongo ebele basimbi bango na problème ya nini ya mbongo na maboko ba cadeau et tout ça c'est le profil ya James Ndambo oyo azali lokola tête ya réseau na kati ya mboka mais azo sala ye mokote azali na adjoint na ye un intendant Mopaya. Il n'est pas rwandais, du moins officiellement. Monsieur Théo Bendera. Tata yo Théo Bendera ye aza camerounais d'origine, mais a comment naturalisé canadien. Abala même ndeko na biso ya mwasi congolaise ya Kinshasa, mais maman afanda kana ese kuka na Canada. Mais ye Théo Bendera depuis 12 ans akoma akoto na mboka na biso. Nani akotisa ye na mboka na biso? Ndeko na biso moko congolais, Freddy Lokaso. Mais Freddy Lokaso yo azei lelo sika tozosora conseiller ya Félix Tshisekedi. Mais eze mabete akotisi problème ezete. Mais lelo yo yaza conseiller ya Félix Tshisekedi, mais azana bureau na privé na kati ya AUFS na société ya James Ndambo oyo camarade na Théo Bendera azali intendant kuna na kati.
t'as les sika problème ici que Zobandawan. Mais on n'est rien parce que Freddy Locasso, to moni rôle monene mosu son dehors, ndenge to fixé wana to moni rôle mosu son nanote, mais to yebi ko ane ba réseau de communication et d'influence. Mais Théo Bendera ye azali bras droit pe intendant ya James Ndambo. Yende wana moto yo azala kapenza moto ya terrain. Oyo après ami Bombakate parce qu'il n'a pas tout à fait sa langue dans sa poche, ce qui nous a facilité beaucoup l'enquête. Alors Bakane Kolele abi là les personnalités congolaises, les officiels congolais dans sa poche. Ponanini Balingi Mbongo. Il invite les députés, na lobite que ba député bas. Tozé na ba liste. Mais to lobite ko bimisate pour biso tozo poursuivre mon salaire. Nako bimisate na musikate. Mais ba député, ba ministre, ba PDG, ba généraux, ba officier, oya te ko benga kala mona kati ya ba restaurant, oya zo kende kolia na bango et tout ça. Azoko ye ba voyage oyo boye James Ndambo a décidé que tel ministre toi zo kende boye prendre ba frais d'émission ba supplémentaire ba zo pesa moto ya futa ka bambongo wana nyoso ezali Théo Bendera. Ye moto azé na ba contact wana oyo azé moto azé na terrain. Mais ce qui est beaucoup plus important, azali na ba ramification na EKIP kotiti jusque même dans le cabinet ya chef de l'État. Jusque na kati ya nini ya ba service spécialisé. Ezala na côté ya NER, ezala côté ya bureau ya conseiller spécial, nyoso kune zeno a été tozali na ba liste. Tata wana azali même ko nini ko traité réseau moko monene na kati ya ba grands hôtels. Ba hôtel ya mineno ya luxe sika ba konzi ya Kinshasa ba kolabo ba politicien ya Kinshasa ba kende kolia ebele bazala kuna tata wana toze na liste ya ba chef de ba maître cuisinier ba maître d'hôtel ba jeune fille ba jeune garçon o ba te ko servir na ba hôtel parmi les filles ebele azako bima na bango et tout cela. Ba fiyo ba kende ko pesa biloko ya komele na hotel ba bazala ko matisa biloko na nini na ba chambre. Mais pourquoi bazali ko entretenir réseau na mobimba pe bozo kamwati na présidence même ba jeune fille o ba ko sala na présidence bazali na kati ya réseau na bango. Et bozo kamwa bato bazo kufa nini crise de cardiaque covid et ainsi de suite. Mais boyeba réseau oyo bisika bozo kende ko melaka et tout ça ezali na maboko bapaya bana baze ko sala na yango nini, point d'interrogation. Mais c'est un vaste réseau tolobi tokobomba liste na bango parce que biso tozo poursuivre mosala mais na bimisi yango po ezala ba ministre, ezala ba député, ezala nini na lobite ke bango banso bazé coupable. Non. Po bango nyonso bazé batu ya renseignement te. Bazo ko traiter avec un Canadien, un Camerounais, un Sud-Africain, bazé batu ba yebite banani yo bazé simangai na zo lobela bino po bis ngai na sali enquête pe na yebi que ezali couverture ndenge biso to bengaka na jargon ya métier na biso ya renseignement nyonso wana ezali nde couverture soki naze ko belela po bana mboka ata boze ko sala bolole boze kaka bandeko na biso na koki kotika tete ba continuer coopérer ba rwandais ba continuer coopérer ko bomaka bino lokola ba soso yango ba mususu baze ko kufa innocent ba mususu baze ko pesa ba renseignement innocent ba lelo soko ba sengeli na ko neutraliser motutel ba koki ko leka na hotel ba monika ka kendeke na hotel tel ale ba kei ba jui un agent kuna tango ya ko ya pesa ye tiela e na ver na e loko hotel sala e loko boy talatina e na lobi il faut na bete la binombela po boyeba ata pe bozo sala bolole bozo linga mboka na binote bozo linga kaka kolanda bapaya po na mbongo me bozali ba na mboka pe mebele baze kukufa innocemment
mais tokolanda nini ba liste wana toze ko travailler na yango po mokolo toko sikola mboka. Boyeba ke tokotika batu wana oyo bazo bapaya bazo ya kobomisa biso mboka tokotika bango polele te tokolanda bango. Meme lelo yo bakosala mangungu me bayebi pe bayeba ke tozali na ba élément pe tokolanda bango. Talatina oyo boye tozo ko continuer alors to continuer nano na nini na James Ndambo. James Ndambo azali na confiance ya mukonzi na ye nini Theo Bendera pardon azali na confiance ya mukonzi na ye James Ndambo total. Pourquoi? Parce que James Ndambo a permettre na Theo Bendera oyo un intendant pe au moni ndenge na lobi ba dépense ya zosa ba frais d'émission ya ba PDG ba voyage ya ba PDG ko futa ba ticket ko futa ba réseau ko biloko wana bina biso akoki ko supporter yango nini à la légèreté pona ko sala nyonso wana nani James Ndambo apesa ye carte bancaire. Après ça, il y a carte bancaire, il y a holding avec durée et utilisation illimitée. Donc, il y a un plafond. À Koki, na carte, il y a comme une société, on a pour brasser des millions, des centaines de millions et des milliards. Et au Pembongo, Yango et Belé, presque nyonso, et j'ai ko utawapi, et pas une abisso, beaucoup de quelques détails, on a coupé Sabino tout de suite là. Donc, au moins que Bazali vraiment na réseau moko très puissant. Na kole kabongo rapidement pour essayer de résumer na salle labino, mais le texte en français, il y a 10 pages. Tokobimisa yango pour na ko accompagner, exposer, il y a mon cousin na salle labino à la lokota pour bandeko ba bakoka kotanga te, bakoka koyeba likama lietoze nango na kati ya mboka. Deuxième collaborateur, il y a James Ndambo, ezali Friday Nyambe, Borukamwa, pour azali ambassadeur, il y a Zambie, na Kinshasa. Oui. Il y a un ambassadeur, il y a Zambie, Lelo, na kati ya Kinshasa. Azali cousin, il y a président, il y a Zambie. Ou il y a ambassadeur, Bozene Wana. Tozali na moi ba piste ezekotalisa que il aurait des origines tutsi rwandaises, mais tozali ko kende na profondeur poto luka tozwa ba élément. Maintenant nazolo bango na conditionnel. Mais tata wana azali ambassadeur et pe na biso, ce qui est curieux, azeko sola lingala parfaitement. Alors qu'Abotama est penabisote, Akola jamais penabiso, Afanda jamais na Congo. Mais tant que tu pousses plus loin na banquette nabiso, na entourage na ba habité aroba que ye lingala na ya ye kola yango na Zambie. Cuisinier na ye moto aye kisa ye lingala na Zambie tango ya zaki na Zambie. Oh, cuisinier yo zene na Zambie, ye tongo midi pourquoi je ye kiso lingala. Yo ba ye miso tango aboti ke yo il faut kende Kinshasa bongo cuisinier aye kiso lingala yo cuisinier kuna abuti wapi parce que côté à est kuna mingi bako solande Swahili. Donc au moni mais peu importe nyonso wana ezali esike ezopesa biso ba indice ke azali motu ya miso minei. Mais tata wana ndenge tolandi ce qui est assez symptomatique. Azalaka coopérer, azalaka ne kokende kaka na kati ya cité na ba quartier oyo penzo eze ya somo ya mabekuna na kati na kotanga bishiga te. Ba quartier oyo que même ba politicien ya Kinshasa ba komaka jamais. Mais akende kuna débrayer alati meka ba chemise
voiture oyo ya diplomate te akamati voiture oyo ezali balisé protection moko te garde te ye moko akende ti kuna lokola mpe azosola lingala akoma kuna ami confondre na bacongolais mpo na nini mpo na kosala mosala nini makambo nini oyo akende kolobela kuna me biso tokoki kolanda maso wana te mpo tozali na bamoyen te wana ezali mosala ya service ya contre espionnage bango nde bato basengeleki kolanda ye mpo bayeba epai wapi ye awuti mpe mosala nini oyo ye azali kosala service ya contre espionnage nde esengeleki esala mosala mona parce que ndenge nayebisa bino banongi oyo babengi bango baespion bazalaka kosala mosala na couverture ya ambassade. Alors, contre-espionnage des services et ANRD esengeli elanda ba-ambassadeur. Batika ba-ambassadeur bakomande ba-vice-président epai na bino pona koconvoka ka ba-chef d'État, ba-ministre pona kopesa orientation na mboka na biso. Pourquoi? Po tozali na pays libéré te, tozali na pays occupé. Yango wana omoni bandeko bangai na maintenant pona kota pona koyebisa bino société wana pona nini Rwanda aponi yango oyo ya holding ya James Bendera pona nini Kagame akamati société na ye James Ndambo Kagame akamati société po bandeko na boye ba ndenge na uti koyebisa bino na mokili mobimba ba service oyo esalaka na molili et travaillaka na couverture. Alors couverture oyo kokamata il faut elaka yo bien po na mosala oyo sengeli kosala. Yango no moni lokola Kagame ayebi ke po na bango na Rwanda bazali na besoin ya ba objectif oyo bazali nango epe na biso eloko nini basali. Bakamati d'abord société oyo ezali ya Rwanda te po baye banate et puis baji société sud-africaine mais na société sud-africaine on a baji société oyo ezokotala makambo ya frontière po bango société ya James Ndambo ezalaka société oyo ezali na ba problème de surveillance par satellite ya ba frontière nde pona kotala nini na cadre ya douane biloko ezoko ya pe ezeko bima et puis pona ko surveiller la frontière. Or bango bisonde batutoze na bato toze na bango likambo eze ba Rwanda. Sikoyo boye nini Kagame atsali ni akamati kaka société wana ye maintenant a imposé yango pote yango nde esala mosala ya ko surveiller frontière na biso. Donc na est baze ko surveiller kuna mouvement ya ba troupe baze ko surveiller mouvement ya ba biloko ya nini ba minere biloko ezeko bima ya mbongo. Or moyibi oya zena est kombo na enani Kagame ye moto azeko iba danger otoze nango kuna ba troupe ezokotela biso ezeye banani oya Rwanda bandeko nanga. Donc ye moko maintenant ye Kagame moto ya zeko kotela biso moto ya zeko piller bani na biso ye moko ami nommé gendarme. Ozomono gravité tina ya problème nga na rifo na yebisa na bino ba congolais parce que ce n'est pas tout le monde qui comprend ça directement. Ezali problème moko grave po ozomona bozolela aba troupe ezokota Félix azeko lobatia ba état major eloko moko ezosalema te ekosalema te po bango basimbi situation bozokamwa ke bato wana bazokota kaka batroupe bazokota kaka banda bambula na bambula makambo esilaka te. Mais c'est parce que bango moko eze lokola situation toze nango eze lokola moyibi oyo azokoyiba na ville. Et puis alors na kati ya ville ya Paris bakamati babi bazwa bakasseur po bakende ko protéger ba magasin omona wapi bandeko nanga bato baze ko casser baze ko détruire
Bangonde wana obi a bon maintenant association ba casseur bino ba tuboko banda maintenant ko protéger ba magasin. Mais c'est makambo ezo sale pe na biso pe nyonso wana yo sale ma poto zena dans un pays occupé. Ba miti bango moko ba mi imposer na makasi po ba contrôler ba de copier mboka na biso. Et puis na kati ya banini wana to moni na enquête un fait important. Holding oyo ya James Ndambo bazwaki redressement fiscal il y a 113 millions de dollars. Mais bokomona yango na kati na pesi bino ba détails na kati ya texte en français. James Ndambo asani azwi kaka batu ya ba réseau na ye aleki kaka via ba PDG ba négocier redressement fiscal il y a 113 millions de dollars ba rabattre yango na combien na 13 millions de dollars et lingi koloba que état congolais trésor public congolais à perdre dans une seule opération ya molili 100 millions de dollars. Et pona maso wana ba yo ba servaki d'intermédiaire ba jui 1 million ba pesi bango na kati kuna pe ba yo kanite pona ko kabola makelele ebimi yango wana makelele wana nde yaki kotia biso puce à l'oreille to mais société yo boye ba rapatrier 113 millions de dollars na 13 millions à outi wapi quand to bandi ko sala enquête nde to eko découvrir pièvre on a je ko yebisa bino. Donc vous avez mon ndenge bazo ko sakana na biso et au moni que na kati ya musala oyo bazo ko sala na kota ela bino élément moko et où mérite mingite un conseiller ya Félix Tshisekedi pe azali ami ya Félix Tshisekedi toujours na entourage na Yann Fumwetu azali assistant ya conseiller spécial François Beya azalaki na akeleki mission na Afrique na nini na Bakongo na Congo central et leko yaze na mission na kuna na Congo central avec batu ya Ofida o ya nini ya DGDA bato ya société ya AIFS ya James Ndambo. Comme par hasard, baye pour découvrir moi mandoki na kati ya conteneur moko et bumbamaki et tout ça. Comme par hasard. Alors, qu'est-ce qu'on a fait? Ah, les publicités, société à James Ndambo, AIFS, les alliés performants, c'est surveillance naïe, détecté, ba mandoki, ba nini, et bimisi, na est, ba découvrir ka mandoki, je compte à terre. Mais oh ya munini oh ya conteneur oh ya matadi wana ba bandi publicité pour na kolengele nini kolengele intervention ya ko passer na vitesse supérieure parce que quelque temps après James Kabarebe téléphone na Yann Fumwetu pour ayebisa na chef d'état pe ami na ye Félix Tshisekedi que président oyo nazolobela bino tozwi yango epai ya barwandais bango moko nazwi yango epai ya réseau ya barwandais babi président Paul Kagame asengi na ye que compte tenu na performance ya AIFS na banini bapesa bango maintenant ba étendre contrat ya surveillance na bango contrat ya liboso ezalaki kaka frontière est, c'est-à-dire avec l'Ouganda, avec le Rwanda, le Burundi, avec la Tanzanie et peut-être avec la Zambie. Mais maintenant, Kagame a lobby comme veille performance ezali, il va étendre contrat wana, va pesa les 9 frontières nyonso AIFS donc holding ya James Ndambo et contrôler nini frontière na biso mobimba. Oh, mes frères, de quoi se mêle-t-il? On peut se poser la question, mais n'a quoi répondre, il ne se mêle pas. Biso de topé ça y est, autorisation.
na ko relever bino yango na comme tout à l'heure na conclusion na ngai. Donc moni que ye alobi ba élargir nyonso, mais un détail, pourquoi James Kabarebe aleki epai ya Yann Fumwetu pona kolekisa message epai ya Félix, mais aleki epai na chef direct na ye François Béaté. Tango to creuser grâce kaka na baninga na biso bakoti pe bandeko mosusu oyo na kopesa ba détail te poto ko teke réseau na biso te oyo ezepe na kati ya ba otozo toka na kati ya bango moko ba Rwandais po boyebi ke na banda ko toka ba document epe na bango lelo te. C'est depuis 1998 na tanga de ba livre na ngai crime organisé bokomondo te na toka ka ba document na ngai ti na ba cabinet na bango na Kigali. Donc ba yebisi biso ba lobi a Yann Fumwetu pe ba pesi biso ba détail abi azali na souche origine tutsi rwandais côté ya mama na ye remonté pa na ba koko na ye tata ou mama ya mama na ye. Donc esika beaucoup de réponse vous avez ndenge tout tambola. Donc conseiller il y a Félix na ebisaki bino o mosusu kuna kotisaki moto o mosusu oyo boye aye azozwa mitindo azolekisa aye, mais ye moko azali na ba souche et Félix na ebi que Félix teke ayebi yango te, mais ye moko ayebi que azali na ba ramification ya Rwanda mosusu bena se ya makolo na ye. Donc nyonso pona kotali sabino ndenge nini ba ramification na bango ekote libiso. Donc omoni eloko ezo sala que bango kuna na Rwanda bazo kopesa mingi confiance na makila na bango, comme oyo wana ze makila na bango bakusala ye beaucoup plus confiance pote baleka na nzela na ye yango omoni même ba conflit mosusu ekotoki dernièrement oyo ebimaki dernièrement na kati na ye Yann Fumwetu na chef na ye ezali plus tango tokoti na buzino po tozwi makambo ebele nakoki kolobela bino te po esengeli koede biso na kati ya bamisala na biso ndenge lokwa tozo kosala mpona kobunda na bapaya bakoteli biso nakoki kopanza makambo maso te nazo kopesa bino mwa ndambo moke oyo esengeli ke boyeba po baekaye na miso na bino ekweya. Yango wana na je ko insister na côté wana cause profonde bazé na yango nde wana yango wana bandeko wangai na lingi na conclure pona albaki na kopesa bino résumé. Oyebi dans le monde entier stabilité pe sécurité ya mboka nyonso ba mesuraka yango na capacité ya bakonzi ya mboka wana pona ko protéger pe ko assurer intangibilité pe intégrité ya frontière ezala terrestre ezala maritime ezala lacustre ezala aérienne, il faut ezala assurer na bana mboka ezali domaine où ezali ko toucher souveraineté na biso pe soki otali epai na biso maso wana ezali kotambola te pona nini parce que lokwa ndenge touti komona awa boye batu baye baze ko attaquer mboka na biso batu baye baze ko piller mboka na biso kaka bango moko baze ko décider que bango wana batu bako instaurer système ya ko protéger pe ya ko surveiller mboka na biso. Alors oki batu mosusu mbanda zolo ba occupation tozo mono drapeau te tozo mono bendele te omoni esika bolole pe bato bazolo ba wana oka mosusu o azaka député o azali infodini azali journaliste o azali nini ministre azali ceci ou cela eze mawa mingi bandeko na ngai po tozi kosakana na makila ya bana na biso na mboka nyonso ya mokili
service ya sécurité ya contre-renseignement pe ya renseignement ezali bouclier oyo ezali kobatela mboka oyo nauti koyebisa bino awa kosigner accord avec société sud-africaine ezali mabe te tant que société wana ezali na technicité ya kosala mosala wana mais na bamboka nyonso même ntango biso tozalaki na deuxième république boyebi kaka kobwaka mabanga Mobutu deuxième république comme c'était la pourriture mais biso tozalaki komarcher comme ça te avant chef d'état a signé accord ou bien gouvernement a signé accord avec une grande société les services de renseignement il fallait basala enquête enquête ya motivation pe ya moralité ya société wana tango tokosala enquête ya motivation pe ya moralité tobi oui société wana zena mbongo et tout ça wana zé enquête na côté ya gouvernement mais biso tomoni que société wana et côté là ezalaka kosala ba trafic pe eze koluka ko ya ko signer accord pona kosala blanchiment to ya trafic ya drogue to trafic ya mandoki to nini to koki ko signer accord na bango te etambola kandenge wana mais lokola tozei lelo bomonaki même ambassadeur oyo ya Rwanda Kagera mais demia personne qui présidence rapport pona koyebisa ke moto ya zoya aza spécialiste ya assassinat na Afrique du Sud asalaki mabo asalaki boya mubomi monene azali agent monene ya Rwanda tokoki kondima ye na mboka na biso so batindi ye c'est que aye mission mais comme kuna likolo bato bazeli likolo kuna bazeli maboko ekangami kamba bazeli na kingo ba tenir compte na rapport ya demia peut-être mais assassin wana fandi na bino ye wana azeko travailler de commun accord avec ba réseau oyo nazo yebisa bino ye azena epena rafandi azena problème te bango ndenge na ba réseau na yebisi bino bango bato bazeko kota pona kosala mosala kuna pena zeko mono batu ebele bazeko milela mais nini silence ya Félix Tshisekedi silence ya gouvernement armé ya Rwanda ekoti même nini ba médias internationaux bazoloba yango Rwanda zoloba nini gouvernement zoloba te Félix akoloba te mes frères bino ba oboze d'intellectuel il faut botter les makote parce que kokota oyo omoni soki Kagame azo mi permettre koyebisa na Félix que apesa mitindo na makambo etali les 9 frontières mais azo zwa mpifo wana epai na nani bomitunat ya ze chef d'état ya Rwanda aze komi occupé na 9 frontières ya biso na Congo euti wapi euti na biso Félix esika komi wana naze ko relever bino 3 accords oyo gouvernement ya Hippolyte Kanambe qui est rwandais ogoyoka ba congolais nyonso bazoleka nazoka bango est-ce que Félix nani Kanambe azali rwandais te azali congolais mais accord oyo boye ba signa accord il y a le 23 mars 2009 entre République démocratique du Congo na CNDP. Accord mosusu ba signaki na le 12 mai 2012 na Rubavu na Rwanda. Accord oyo mosusu ya misato pona ndo tangela bino misato. Accord oyo ya Raymond Chibanda oyo ba asigné yango le 18 mai 2012. Bandeko na botanga ba accord wana mais na kati ba article ezali clair oyo biso ba congolais toze kopesa na bango ba rwandais autorisation ba kota armée na bango kota et protéger les 9 frontières ezali na kati
botala ba accord te accord ya Chibanda alobi polele to pesa nini ba Rwandais bakoki kokota na mboka na biso bakoki kozwa ba nationalité na biso bakoki kozwa nyonso eza na kati. Alors lelo esika Félix Tshisekedi akomi wana na cabinet na ye bayebi accord te nyonso ezali, il ne les a pas résiliés à résilier ba accord wana te. Alors, comme il ne les a pas résiliés, ces accords-là, batouana basé na droit na bango, na koyebi sabino sekele moko, pas sekele na kosala bino témoignage moke. Na kati ya ba contact nga na diaka nango bipa na ipa, un ami na kati ya Union Européenne na Bruxelles. Alobi nanga alobi mais honoré, j'admire votre courage. Nazali peut oser reprocher chaque fois si nini comportement na biso vis-à-vis na Rwanda, mais honoré votre propre pays, votre propre gouvernement. Tango biso toze abi moi j'ai reproché au Rwandais babimi Selingai le document barbi mais messieurs, qu'est-ce que vous racontez? Ces gens-là ont signé des accords avec nous. Si nous entrons là-bas, c'est avec leur approbation. Alors, qu'est-ce que j'ai regardé et c'est un accord officiel. J'ai vérifié, c'est un accord officiel. Dis-moi un peu, honoré. Vous voulez que je dise quoi aux Rwandais après ça? Nalobeli bien longo lelo, pour ça bolingito ni bo soulever débat, na pesi ba référence et accord. Na kanisi il y a même un professeur a pesaka pe nini ni na mona na intervention moko où il a fait référence aux mêmes accords. Moi j'ai les archives. Et c'est biso ba congolais ba de konangai. Toko libérer jamais. On ne libère pas un pays occupé tant que les nationaux, les citoyens de ces pays collaborent avec les occupants. Tant que biso ba congolais, totikina no komi lelo ba congolais va collaborer, la classe politique congolaise soutenue par bino peuple. Classe politique na bino va continuer à collaborer avec le Rwanda et l'Ouganda et leurs alliés. Mais tant que bino otelemeri bangote et kosukate, tant que classe politique est alliée complice, tant que peuple a continué à soutenir classe politique est alliée complice, Torobi Mate. Les lois de Batunyoso basé focalisé à Kanambe, à Dine, à Chinarambo, à Zé silencieux, à Zolobate, à Kosalani, mes frères. Banda Kalanasina et Bisaka Bino Yango. Nalobi Biso, Ngai Nazaki Motuya Liboso, Oyo na bete la Kibino Ngonga, que Pona Bisabino que Tatawana Aza Congolete. Donc je sais de quoi je parle. Mais na yebi sakape bande ko ebele o bazena ngana kati ya résistance. Na lobi boti kakomi focalisé sur la personne ya Joseph Kabila. Hippolyte Kanambe de son vrai nom. Parce que yé tikana limbola bino pourquoi? Yé azali na benga yé cheval de Troie. Cheval de Troie, aza dangereux, parce que cheval de Troie, aza mabaya. Tant on a fait ça, image wana et na raison na yango mes frères. Cheval de Troie, aza mabaya. A koki oboma motote. Cheval de Troie, aza dangereux pour na basoda, baze na kati ya libumu. Hippolyte aye. Danger na ye on a belé la kabino asili kobimisa bas troupe ezaki na kati ya libumu asopi bango dans la cité bo kende ko bomaye azena vide. Hippolyte Kanambe maintenant n'est pas un danger pour nous. La preuve moni ami bendi kuna fandi kimia azo beteke na emitendo azene ka tranquille. Po ayebi que Mosala oya yaki ko sala ezali ko continuer
batu wana basopani déjà basé na kati ya armée, na kati ya police, na kati ya institution, na kati ya présidence, na kati ya ba entreprise, bazali kosala mosala pe tala formule oyo bango bauti kozwa. Donc cheval de Troie asi abimisi nini, le cheval de Troie a vomi les troupes. Le cheval de Troie est vide. Chinarambo est vide. Le problème est chez nous, bingai na bino, bandeko na ngai. Tant que bino ba congolais, bozo continuer ko composer na batu bae bazali na pouvoir. Et là comment que vous savez matin, to matato kita. Il faut yangwana na loba bandeko bazali na kati ya classe politique o balingi mboka babima na ba institution baboya. Alors le problème est que na bino souverain primaire. Souverain primaire boya kosangana na biso résistance na kati ya mboka. Ebele baze ko telema. Pe naze ko encourager bana basi na bana mibali oyo baze surtout na domaine ya communication. Na moni bana basi ebele batelemi, bana mibali ebele batelemi na domaine ya communication, na ezala na télévision na média na mboka to na kati ya ba réseaux sociaux, na ze ko pesa bino longonya pe ko tele ko zoloba bino bokende o boso. Na moni ko banga eze ko kwea. Loba ke tozo kende na ba étape ya sika. Pe na moni que lelo toze ko beleme toze lisusu mosika te epai oyo to uti eze mosika koleka na epai oyo tosengeli kokoma mboka lobi tokosikola yango na mikolo ya ifoto sikola mboka po union sacrée oyo ya bango wana ekokufa ekopanzana po banyoka banguma baanakonda bango nyonso bati bango na libulu bazwi bankosi bazwi bankoi bazwi bamboloko bazwi bataba bazwi pondu bazwi nyonso bati esika moko ekousala mikolo boni bandeko na ngai nyonso wana bomilengele parce yango nde ezali cocktail molotov oyo nalobelaki bino na mois de novembre pe na début décembre ezali Félix alambi cocktail molotov bokeba koto tika kolzila Félix akosala boy Félix akokoka kosala eloko moko te na ebisi bino les 3 accords qui ont été signés il ne les a pas résiliés et tant qu'il a résilié accord wana te il n'a pas le droit ya kotelemela ba rwandais. Yango wana na lobi bandeko bangai ba congolais ba jeune l'heure a sonné ba discours ya waya botika yango pembeni ba solution ya waya botika pembeni toze na nzela moko totika ko composer avec les occupants rwandais et ougandais. Alors tokotele nzambe apambola bino ingeta Janon Kabuya bambote belé na Jobour balobi mobali ya pemba telangba. John Image is the king! John Image is the king! John Image is the king! Yeah. John Image is a king! Yeah! John Image is the king! Yeah. John Image is a king! Yeah.